Shalom, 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 pepe de libote na nkolo bana nzambe. Oya lingi anda se ya matisa motivi to sabone na se ya matisa motivi ko eba nini o nsamba zo lobe libote na nkolo. Alors se ya matia alobi o nyonso alingi alanda se ya matisa motivi to sabone na se ya matisa motivi yo mitoza ko sabone te ozolanda mambo bien makambo ya kitoko. Alors so lingi abeto isolo sabone mambo bien eza aba ba histoire bien ezali ba conseil ezali mambo ya kitoko eza o se ya matia zo la biso. Alors soko lingo landa se ya mati s'abonner bien aimé na se ya mati sa motivi na cancer mi chapamba avec Jésus ko eba ni o se ya mati azolo la pepe de Dieu le lenye ni le taille mauvais nzamba bina biso to bongo la motema koya na mwa nzambe komi pene bien aimé yo ozo sala mabe chika bola mu Jésus revient bientôt nzamba bisi biso to bongo la motema bien aimé to chika kotambwa na songi lokuta ki moyibi na yekobo to sala makambo ezo sepesa motema na nzambe oya lingi asabone eza nango gratuit na se ya matisa motivi yo mitoza ko sabone te ozo rate makambo bien makasi makambo kitoko o se ya matia zo biso to banda bete to kangi miso pona kotika kana biso na maboko ya nzambe. L'éternel Dieu est tout puissant et passionné sur un moment te kuma mama nito amana yo makota za lokora ko kana papa merci pour na présence itana biso na kabia na maboko na bonne so Dieu va venir na lutte comme on est sur tambe sans maliki na sutana Jésus. Amen. Alors c'est Mathia le bilelo thème na biso ezali yo pesa bo moyo epa ya nani. Alors Jésus pesa ki bo moyo po na biso c'est Mathia ko tan o muke tosili koyeba bolingo mpo oyo ete ye wana asopaki bomoi na ye mpo na biso ekoki mpe na biso ete tosopa bomoi na biso mpo na bandeko. Alors c'est Mathie atangi ye wana oyo asilaki kosopa bomoi na ye ete apesa yango ezalaki Jésus nde asopaki bomoi na ye mpo na biso toye anu. Nous voici connus l'amour, c'est que l'a donné sa vie pour nous. Nous aussi, nous devons donner notre vie pour les frères. Alors des abongo biso si to kokipe ko pesa ba vie na biso pona ba frère na biso nde Jésus pesa ka vie na ye pona biso bien aimé yango se ya matia yo lo de la ba ensemble. Alors thème na biso ezali yo pesa ba mono epa ya nani eza ba tebela zo ba mono yo mona kaba yango pa mutu moko songolo paka lobi mutu wana décevoir yo. Alors Jésus soka ndimaki akufela biso to apesa ba mono ye pona biso andime ko pesa mo ine pona biso pardon ezaki juste pona amour o Jésus azaki nango pona bolingo. Donc Jésus azwaki amour na ye nyonso apesa kango biso siko biso lelo tozana esika o to pesa ba amour na biso te. Alors lelo o zo mona mutu po alakisa mutu bolingo koma intérêt bolingo ezala asute. Alors thème na biso o se Mathia yelaki lelo ezaka juste que yo okaba bomo ina yo pai ya nani opesa yango donc yo amour na yo opesa yango nani. Alors yango moni se ya Mathia lobi eza na di solo moko. Alors se ya Mathia eza histoire vrai se ya Mathia ba pesa ke sujet o ya lobi akogarda ngote akobomba ngote il faut akabola ngo pardon na PPD to kabola ngo to partager o ya kolanda vidéo ya se ya Mathia si te pe na bolongo nzambe bien aimé to partager c'est à Mathia o lo baso po na libota ni c'est à Mathia le kate donc so bomoni c'est à Mathia le kisu de lo parce que Saint-Esprit telemi c'est à Mathia le moni c'est à Mathia le kisu ezaki po na yemo c'est à Mathia ko le kate. Alors bien aimé yo mutozo landa c'est à Mathia de kolanga so moni vidéo o lo bate o su nani na lection te picle yango mona mamba kitoko eza na kate eza makambo eza très important et très profond. Alors c'est à Mathia azo ya te po luka succès. Alors succès ba bota malango so za muta succès c'est Mathia zo baluka valeur na libota zongo te menzamba pese valeur na ndenge na ye. Alors valeur nzambe leki valeur abata mochili succès nzambe leki succès abata mochili. Alors muto azaka na besoin ya succès za ye moko Jésus pona se Mathia za na posa succès te azane na besoin nzambe na biso azalaka déjà na succès a continuer succès na ye. Se Mathia zo le kaka juste pona ko fungula pepe de Dieu misu parmi ya batu o bazo fungula bana nzambe misu se Mathia za na azana kati pardon.
Alors c'est mati lelo akokata moi mutie po eza na oloba na faut na kata po téléphone ezo déranger. Alors c'est mati eza ke histoire vrai ndeko mobali moko abengi c'est mati abisi mati tango azaki na mboka Luanda abisi mati nazaki na mboka Luanda oya landa histoire toza vraiment sérieux to fonga mato ipona kolanda histoire vrai et ko aider pe ba papa o bazan les mêmes kalande ko mobali ko aider bango na histoire o do ba mama be bazan les mêmes kalande nande ko akutena makambu oyo et ko aider bango. Alors alobi ke c'est amati ne ke kutana la fille moko la mboka voilà c'est amati to kutena la fille azaki na mwana moko ni azaki na mwana moko mino mo boyebi déjà so kuti mwasi déjà na zemi to na mwana pardon il faut olinga mwana na kwa mi papa bisi ya matina ninga kena mwana ye na sepela ki na la fille to fandaki tant tozo vivre quand des ala ki copinage la fille était comme na zemi tant comme na zemi e bisi ndeko mobala bi nze na za boy je suis enceinte na za na gravida mobala bi problème ezata ko za na grave biso to aba bantu si mie na zwango c'est na sani na memango china famille mobala keneka écouter na famille la fille apesa ki lettre et mobala pesi lettre na famille à la fille ayepe ko ba la fille tout ça quand des à la pesi bloa bala mais église ba ça quitter o nzamba yebi nini liba la famille qui ko sala ngona mwasi en tout cas abi c'était bien passé baso continuer bi ka va to lingana mi bala to za déjà ba le passé na biso la fille azaki déjà na le passé na o ya c'est passé na ngo donc moi le bi ka le passé la fille déjà ba kabwa na ex na to roba nzo kande la fille tan akene na ndaka mobile na ex wana bazonga na ki il y a un moment donné mo yebi ya na le ki kutu bwanda moko ba problème yebi mabo hotel bu moko bon so mobile ya uti pa na ye o pe pa na ebo sangisa makanisi yebi ndeza ka c'est un peu compliqué c'est pas facile abisi matia ndo mona ka keza normal bozo fan de sika moko bozo ba ide mote c'est normal faut bopota naka amona ka ikomi so ba swani mwasi azongi pa ya yo ya ozaka soki leki na pesi yo rapport tout na kate obenga ata mobalo pesa conseil mona sepela na grande sœur nanga so ipe likambu pe zali ayoki po mona benga temi na katikati yo yaya opesa ka conseil te soka ni yango nga to so abenga ye nazo zele awa mekate akonga pena ko kate makolo ana mikushe za lokwa soni aya na mako ofingi mama na defa ya semeki na yo ameka ko ya takonga pe abenga na nyango na zela benga na telefone ya to abala yo asomba ote ya munyo ndira somba yo tozo zela ye ya yo tout na raté nzoka de ya mwasi ayebaki ex wana leki nzoka de tanga zonga pa ya si bazonga na ex bazonga na ex wana leki déjà anibotelaki baye kozonga na ex to ba vivre wana parce qu'on ba mon ka temeza na ba koma vitesse ya match en tout cas na landaki mobala landa mwasi pa ya pe ba benga ete ba bane pelote ye moka boti courage ki mobali en tout cas zano mo amala mon frère félicitations alandi mwasi tango alandi mwasi akeba bondeli ye mwasi azongi tango azongi mwasi continue ka bomona RC tango continue ngana sabisi ya match en tout cas deuxième mwana ayaki lisusu tango deuxième mwana ye jonsu be ba bisité tango ba bisité mobali na sa décision na mwasi anda simba téléphone mobala botoli mwasi téléphone tant beauté moi c'est téléphone impacté fait on peut la ex on bazaki na ba problème après maman ka mona message moi ça comme la ex ngalo to ko kabona te bébé sika ngalo to banda te chino na mo chouchou na nani na mon bébé mon chéri bébé sika ngalo to banda te ngalo to ko kabona te o ko zo ba décision tazo bonne abisi ya mati même tanga mona ndako sa za futu mbala chikola bonne moi c'est wa moi si mabe yo moi si andoki moi ça zanga soumission yo mtoza afotiti atikala ko bondela ta mbali ata mkomote na ndako kaka mobali mutabondela ka eso bana problème mobali okuta mobala malamu eza mbali musu basenga pardon te en tout cas si père papa je te salue bisiko za bambote belo ano mo malamu senga pardon di ma faute mobali aza mo malamu donc abisi ya mati donc biso ya biso eza mibali mususu ata na faute oko changer 10 positions ndima faute ya lubino ndima faute non nande bo journée ko leka asenga pardon te azo donc ye ayeko azong saneka bolingo ka voanzila un système kaka ya vuluba vuba
azongisi na ye ka amour bongo asengi na ye pardon te eleki nango ka bongo mais ta mwa mobali oyo abisi ya mati na botolaki ye telefone na bote telefone natala monde abonde esabi nga bondelaka ngai te tobeba nano oza na foti ex ndo bondelaki azosenga ex bapardon bazonga na mwasi ya libala ya mwasi okofuta yango plus tard nona 9 jours eza biso jour moko eza ya nzambe yo moto trompaka mobali yo moto oza na mobali no na ndako ba ex pano basilagu te na yo mwa mobali oyo azolandanga ndeko mobali oyo yo na ex wana yo ozolanda ngo ozotala se ya mati bobenga na ati lelo ti bobenga na ati lelo yaya mwasi oyo ti lelo obenga na mwasi ya ndoti ti lelo obenga na ex bozalaka ti lelo yo oza mwasi ya libala obenga ex pourquoi bosolola nini yo si obalo changa vie nini yo ex yango na boyebisa biso yo ba ex yango bakoma elengi libanda ex wane azali na besoin yo souffrir tanga yoki yo bali asepela te aya po adétruire bala ote olanda ex tiko ebela batambo solene ava o wana yo nyoro ya po ani ex yango bala kiote ayeka amoni yo bien le robali akosao yo continue kana vie wana yo benga ex ko suka nde mwasi onde nzamba sukisi osimba touche mobali sika zaki na kanda wana abisi ya mati na giflaki mwasi tango tombola le bon na beti mwasi c'est ya mati après avoir kobeta mwasi na lala na garde vie oh là là ça tombe bien na basi Afrique bon moi bengi la belle balambila biso to sambu asoko kitika na aéroport Anjili yo zongelobi na Kinshasa ozodondwa aéroport wana mobimba Anjili na bato ba sécurité na si bayeba ke yo bengi la mobali na mbila mobali sakenda Afrique ya panza yo sansoso nezene elombeto zipa elongi na makolo to buka na ke rezima oyo kaka soni monsieur ezate mobali sa panza sango mwasi wana okeba na Afrique ya mobali mkolo ya bakamadi ya poto te ye moko banda ko bengila bambene mbila bana na Afrique bengelo mbila ça tombe très bien ngalera yebisinga na kamwe abi mobala bengela mbila na mboka Luanda ngala kanisaka biso basi poto to kenda sango to betama de ba cacher na mbunju soko zotambola basi ya poto bouger basi ngasi na lemba sono kika basi ya poto en tout cas quoi pe na zananga naturel na koma na ngamba bikolo poto balobika basi ya poto donc poso pasola mabele o dindo zipa o mona ba temi bela ba gaso basi ya mboko yo ba momi ya poto ça tombe très bien ya mobile ba bengele mbila na moi sa poto te est-ce que moi ça na la poto to kenda ki Afrique non moi si Afrique mbila ya mobile ala na garde de vie abisi amati tangu na kei na ladi na tongo na ngona ya we moi sa zate na bala zoni pa ya na yo ya mabe makasi ya yo azotala se amati ya mauvais conseil o atinda aleki ne erreur mukoleki na ko ya na beka ya to condamné yo wa ya mabe atala lelo via aleki sike posuka sikoyo abisi ya mati le resani bongo mobile stika zalaki abisi ya mati il y a pas de choix choisate abisi ya mati mwasi ya mwasi changer si te pe changer ko na bolingo nzambe changer pardon do sali okuna osala te s'il te plaît mwasi azonga kile azongi besu ko discuter mwasi ke bon sana ers tant ba discuter mwasi asundoli mobali bana mwana bébé na mwana mo ena soke demi oya ye wana ekne na libala atike ke pa grand chaîne te mais libala ezaki bikende bisonga ya bloka ki mwana na mwasi akocheke classe tanga koche classe oya mibala na mobali wana bien tout cas ya mati ay kubwakela ngabala da bwake bala mbala bisi ya mati na sokola mwana mukie wa mukie wana bébé so ya ba 8 mois na o mususu wana so beba 2 ans ya matina sokola bon mais cheki tongo bimana bana tukata kaka bana gonga na mama il y a pas de choix akende sokozongela mwasi
aza ba gens balo basaka soka linga tekina ami esprit bo comprendre ba ninga mala moko ata mwasi osala ye mabe andozonga kaka ata mwasi azo maltraité ya kobete likofi ozonga ne kaka donc mobala bongo so ozwi ye vraiment na basi oyo ba eza nature na bango en tout cas boke bien po aza ne ba genre chika basi te nyebi te na poto ya mususu o changer po mbala ya poto so ba lia ni ba changer na bango après mbala moko abise ya mati ndenge ki kotombeke mwasi ya kozonga l'air azonga bijou musuna tala message et ça moi je moi singa na okena nga poto ningezana na fala ba mboka lwando te na voyager na kate si je le comprends bien mobali ex mwasi abande kolanda ex abande ko promettre soit que poto o bengisali yamoni mobala saki tu abo malibana ebino mo boyebika ba fille Afrique so ba ki poto na ba te ba sututela nini eza ba fille muso to ki poto alenga na te mais plus pas ba fille so ka mobala o meme na poto ata mobala na biso ke Kinshasa abio ndenge eza bongo na obengi so tu so ebika nde bateka amne espazo lenga bo malibana ye po kaka a vivre na jeune wana ebika ba système ango mais la fille d'ici Kalsalaki a Monica ka négligence pas mobile tout ça impoli ko finga mobile respect zate poni kuna bando promettre poto la fille kuna basolo la ka bon kuna mbali pa ki pasu ta patika moi ça bengela ka mbila la la ka abisi ya matifi eza moko leka ko comprendre que moi ça zone des poto on misko ko sa moi ti za na calme un jour ngape na okena ngapoto on le cha bonde moi ça zo tali sepe un jour e pa ya na ipoto bon destin a mutu mutu ebe ngwe ensemble na vito we la ko cha point na via mutu te to cha vigile nzambe ayebi lobi ya mutu wana ndenge ezaleza biso batute alors nzambe aponela ka mutu famille lelo po kota na famille ya pauvre yote mutu lingango to kota na famille ya ndoki to famille impoli famille ya mabe eza yote mutu senga nzambe nde mutu alinga alors nzambe ayebi le pourquoi a permettre ki yobima na famille wana mais po linga mobali il faut ça la choix alors choix ya mobali nzambe asalaka te choix ya famille nde eza nzambe donc po okende na famille wana nzambe ayebi ke yo obotama na famille wana mais po linga mobali wana yo moko nde il faut ça la choix po ozomona bo yo moko oyebi alors ezaka sous choix nzambe te eza deux choses différentes ndenge la fille lera mona ki bongo mobala saki chote ke kota na famille modèle wana ayeba ki pete ke famille wana eza bongo ayeba ki yango te mais la fille wana bima na famille modèle wana après mbala moko mobali oyebi kaka so mobala na ayeba ki comportement famille pse matière sunenge na kota te nde sikoyo la fille mobala komi ko epse mbasi kwa mwasi ande ko ndima voyage mbate abude nde un jour mobala ya poto te donc accident ben ya poto bien ça y moi ça ndimi kaza na RC alors c'est matière préférée mutu nyosa aimer message oyo pe histoire au vidéo oyo ko manase apesi réponse no tinde de mobile message oyo boko koma wana après mbala moko mobali akotisaka passeport wana eza vie pouvait ne moyen s'exposant a ezate abise ya matiska akotia passeport baboya kopesa passeport na zana billet tu bika passeport na ngolo ya système a billet tu binde le koma jour muso afandi boye est-ce ba bengi bani ne passeport et bim passeport et umela kutu baboya na opese passeport atia ba point mamina sa fanda na ye abike ba pesa ba yete abise ya mati tant na mona nyo se s'est passé na moi si na ba message ya ex nde ba sola prometara ya en tout cas na lo ba se le roté après na ko ba substitution ex wana a voyager akenda so poto na nzela ya Brésil abise ya mati na komeka kande na zo fana moi si tout ça na lo balanga pe le côté abise ya matine lo balanga pelote ne nazo fanda na mwasi tout ça alors pour na lelo c'est ya matière zo suka la prochaine fois c'est ya matière continuer vidéo en tout cas téléphone ezo sala nga minene abise ya mati de na fandaki je me sous passeport et puis mobile à cause au passeport alors à la prochaine fois c'est matière ko continuer solo oto ba di solo lingeni esuki po eza mwa mulai penza oya CP na se mati a s'abonner na se mati sa motivi si te pe na bonu ensemble alors yo mtoza ko s'abonner tozo raté alors pour na lolo se mati asuki awa je vous aime beaucoup se mati on continue d'autres suki sika oyo mobile passeport et bimaki to suki awa
esika passeport mobali ebimaki. Alors pour lelo se ya mati asuki awa so nsamba permettre se ya mati ko yesu se ya mati mambosa ninga kaka apesa guya histoire pour lelo se ya mati asuki ka au revoir na lingi bino mingi nsamba batela bino onya sur landa vidéo oyo a aimé yango na se. À la prochaine fois c'est ya mati ko continuer solo oyo pour lelo se ya mati tie point au revoir na lingi bino mingi. Au revoir.